Bonjour, bonsoir, ça dépend heure ekokutela bino partout bozwami. Eh, cuisine Yannick apesaka ba mbote avant kobanda émission. Topesaka merci na Seigneur parce que balobi kolala kolamuka eza habitude te, eza kaka ngolu ya Nzambe. Tomoni mokolo ya lelo yango topesi ye merci. Ba vrai vrai ba abonné na nga, j'espère que vous allez bien. Moi aussi, je vais bien par la grâce de Dieu. Eh, tout le temps nalobaka je vous love. Nalela bino ya trop, bino moko boyebi ke cuisine Yannick alingaka biso pe na priaka mingi mpo na bino baoyo nyonso bakozwa temps ya kotala émission na ngai partout bozwami na bandako na bino, bofutaka wifi na bino, bofutaka ba courant, mais bozolanda émission na nga. Naye kopesa vraiment merci au fond du mon cœur. Nzambe alola apambola bino. Émission nini namemeli bino na mokolo ya lelo? Émission namemeli bino eza kaka uniquement ya Cindy Le Cœur na Koffi Olomide. Cuisine Yannick alobaka na ye nyonso. Cuisine Yannick azalaka na ye banki te po abomba. Cuisine Yannick amesana na ye koloba. Soki tomoni, toyoki, toverifie, namemeli bino yango. Nalobaka tout le temps, bozala branché, bozala ligne mpo borecevoir encore bémission ya kitoko, ya kitoko, ya super bien. Lelo tozolobela papa na biso Koffi Olomide, Mopao. Balobi Mopao veut dire nde bino mo bokomi ke Koffi Olomide. Yeah, tozobeta lisolo, tozosolola, tozosala analyse na biso ya super bien mpona Koffi Olomide, papa Koffi Olomide, Cindy Le Cœur. Tomoni wana kote Cindy Le Cœur, bozomona baminiature wana. Baminiature wana eza kaka ya deux personnes, eza Cindy Le Cœur, eza Koffi Olomide, oyo baza bastar na biso, oyo bayembelaka biso, oyo basepelisa biso, oyo musique na bango ebinisa mpe ebinisaka toujours. Balobi Koffi Olomide nde toujours temps. Ye ajoue na basiècle nyonso, na bagénération nyonso. Koffi Olomide azali toujours à top quoi. Mosala vraiment ezosalama na chaîne ya Cuisine ya Niki TV. Komona sikoyo mokolo ya lelo, baabonné na nga, papa Koffi Olomide alobi trop c'est trop. Alingi sikoyo alakisa vraiment Cindy Le Cœur partout na monde entier. Boyebake mwasi na ye, deuxième femme na ye, eza nde Cindy Le Cœur. Soki aza na poto koto, aza na mama Alia. Soki ake na Kine, base centrale tout eza Cindy Le Cœur. Baboni na nga, Cuisine ya Niki TV alalaka te. Cuisine ya Niki TV asololaka avec baimage, baaudio. Baaudio eza, baimage eza. Bino moko bokomona Koffi Olomide ndenge asalaka zuwa epa Cindy Le Cœur. Papa Koffi Olomide, toyebi na biso olingaka no Cindy Le Cœur, toyebi kolela na o. Talaka wana mwana moke moko formé 16 ans, boliaka kaka biloko moko. En tout cas, félicitation e Cindy Le Cœur. Tala nzoto ndenge ekomi mafuta. E Cindy Le Cœur, obongi e papa Koffi. Bozwa soin mwasi e bafrère. Botala miniature ala, bomoni Cindy Le Cœur, nzoto etondi mafuta. Botali couleur, botali ndenge asukwami. E Koffi Olomide afin e bozwa soin Cindy Le Cœur. Balobi Koffi Olomide alobi mama Alia aza na ye mama bana ye, mais mikolo motema ne eza pa Cindy Le Cœur. Balobi eyindie Didistone kuna. Abi papa ozoloba nini? Abi oui, bolingo na ngai eza kuna par Cindy Le Cœur. Babi Cindy Le Cœur akangi masolo. Cindy Le Cœur motema papa Koffi Olomide. Ye ndeko base, bino mo boyebi base ya papa Koffi Olomide. Balobi Cindy Le Cœur kuna suka. Cindy Le Cœur abi ye adiskutaka na ye te, ye aswanaka na ye te, ye toujours silence. Eyeba vrai vrai nanga, bino mo bokota, bokota quelque part mpe kotala, kotala Cindy Le Cœur. Silence ya Cindy Le Cœur ebangisaka. Cindy Le Cœur ebangisaka. Alobaka te na bainternet, apasaka te na baémission, alobaka te, alekaka te. Oyo oh, Cindy Le Cœur, yo oza ndenge nini? Mwa mwasi oyo Cindy Le Cœur, oza ndenge nini? 16 ans, 16 ans bovandi na Koffi Olomide. Koffi Olomide moko aolia ya propre nango, mais Koffi Olomide moko azosala wana bagu na ye. Koffi Olomide, bozwa swa mwasi eta Cindy. Botala bandeko na nga. E Cindy kitoko eh. Cindy njoto eboti misuni, njoto etondi. Balobi Aliya yo vaa na okimia, yo oza kaka mama bana, grand prêtre mère Aliya, vaa na okimia. Balobi kuna nde base Cindy le cœur nde akanga masolo na kin kuna. Cindy le cœur komona silence na yo wana nzoka nde osala makambo ya minene boye. Cindy le cœur cuisine Yannick alobaka na ye verite abombaka na ye te naa nanga banki te pona boma na oloba. Cindy le cœur silence na yo pendant 16 ans pa Koffi Olomide nzoka nde love ekola boye. Il s'agit que soki pe bobe bobota mwana nde boboti mwana mwana pe akomi dejà na ba 15 ans ba 14 ans Cindy le cœur ovanda vraiment accord Koffi Olomide mopango mandefu ya pembe akomela ye moko osala na gout na ye Koffi Olomide felicitations hein oyebi ozwa soin ya mwasi kotala Cindy ndenge awutaka kotala lelo fo topesa yo felicitation Koffi Olomide tala nzoto ndenge etondi mwa mwasi oyo tala Cindy kitoko tala nzoto ya Cindy ba vrai vrai na nga bokota botala Cindy le cœur ndenge azotekateka botala Cindy le cœur ndenge mafuta elati nzoto nzoto etondi ye misuni ya nzoto nyonso eboti 16 ans na Koffi Olomide ah, eza facile te no tomona kutu danseuse asala ata 16 ans te no tomona kutu to musicien moko boye ayemba kuna pa Koffi Olomide asala 16 ans nanu tomona te mpe nanu toyoka te mais nani Cindy Le Cœur avanda na ye na quartier latin 16 ans bavrai fo baabone yanga bomanifeste nanu bo commenter bo aimer video bo partager par ci par là ekosala bien balobi Cindy Le Cœur afanda na ye 16 ans alobaka na ye te alingaka nde mpe kuna ba émission ko répondre te avanda na ye kimi yebi ke si Cindy Le Cœur oza sage hein? Oza très malin Cindy oza sage Cindy Le Cœur oza sage ovanda na yo calme Tala kaka yo kuna mama masolo yo nde okanga kuna na kin balobi na kin ndeko eh, Cindy le cœur base ya Koffi Olomide eh, ye nde moto akanga masolo kati kuna papa Koffi Olomide kosala pe zuwa boye te tikela Cindy le cœur mo espace tikela Cindy le cœur mo espace papa Koffi Olomide a bouger botali azonga botali olingi kutu espace te olingi ata bafani ya Cindy Le Cœur bapusana pembeni te ndeti kaka veut dire ke boyibela yanga Cindy Le Cœur non papa Koffi Olomide hein Koffi Olomide tikela Cindy Le Cœur mo espace mokie toyebi ke Cindy Le Cœur azalaka respect toyebi ke Cindy Le Cœur aza vraiment sage toyebi Cindy Le Cœur aza vraiment soumise avec Koffi Olomide mobali na ye toyebi ke Cindy Le Cœur avanda na ye en tout cas Cindy Le Cœur oza mwasi mpe akofélicité na silence na yo oyokaka omona kolobaka mais ovanda na yo Koffi Olomide alingaka na ye boye bavrai fo babone na mobali nini yango alingaka boye te atombola mosapi bapapa bolamuka bolamuka bisika boza na bokota makambo tosolola bapapa nini balingaka boye te papa kutu na ndako bovaye na ye mobali nyonso alingaka mwasi apesa ye respect mobali nyonso alingaka mwasi atia ye na place na ye mobali nyonso alingaka mwasi apesa ye valeur parce que mobali ya moke ya mokolo aza te mobali akotikala mobali aza chef ya famille chef ya ndako biso basi nde fo tozala soumise envers bapapa malgré oyo toya na Europe malgré oyo na Afrique mais fo tozala kaka soumise parce que toza basi botala soumise ya Cindy Le Cœur soumise ya Cindy Le Cœur eleki makasi accord awuta na esu na miziki ya kibonzambe aye su na miziki ya Koffi Olomide azwi vraie formation Koffi Olomide vraiment alambi apesi ye forme na ye alingaka mwasi azala bomona Cindy Le Cœur nde alata te alata selon goût ya Koffi Olomide bino mo bomona bilamba Cindy Le Cœur alataka Koffi Olomide ayebisi ye na osomba oyo na osomba oyo na osomba boclasse yango boye mpe evandi bino mo boyebi mopao alingaka kobima na bastyle na ye mo boye mopao alingaka asala différence quoi abima na baborne ye mo boye bino mo bomo ya Koffi eh, Koffi Koffi mpe boye te eh, Koffi abima boye malgré alati na ye griffe ya solo mais abima na ye na bagenre na ye alingaka asala différence. Ba abonne na nga bokota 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 bo commente bo commente botya ba cœur. Live ya lelo eza ya koyinda, live ya lelo eza ya koyinda. Tolobela kaka Koffi Olomide, tozolobela kaka Cindy Le Cœur, ndenge mosala ezosalema. En tout cas, bozala toujours branché, bozala ligne, boko recevoir encore ba audio. Eza nakobalancer yango mpe na otiela bino baimage, baaudio. Bokomona Koffi Olomide na Cindy Le Cœur. Koffi Olomide zuwa, papa, tobona biso te. Mibali bazalaka zuwa, mais yo lembisa, lembisa ata moke, tikela Cindy Le Cœur espace. Cindy Le Cœur, moyen moto abenge eza te, moyen asola na moto eza te. Ka Koffi Olomide vedi Koffi aza na moyen apusana pusana eza te. Koffi aosilika. E papa, tikela espace, aza mpe mwana bato, tikela espace. Toboyi na biso te, asala mosala na ye bien, ayembaka bien. Cindy Le Cœur vaso ayembi, osepeli ya bavrai vrai. Cindy Le Cœur ayembaka bien, aza mpe respect, aleka na baémission te mpo arépondre, alingaka mpe kosala baémission te mpo bapose baquestion, avandaka na ye calme. Bavrai vrai na ngai, bokota bokota, bolanda video ebandeli ti suka. Baminiature oyo bozomona eza makambo ya solo. Cuisine Yannick alobaka avec précision. Baaudio eza, baimage eza, bino moko bokomona. Papa na biso Koffi Olomide zuwa nde makambo. Koffi Olomide abia kokufa mpo na Cindy Le Cœur, akoboma mutu, akoyoka te. Même Didison oye papa papa comme ça, aza kuna temps te. Babi toute chose a son temps. Heure ya mwana Didiston eza ya Didiston na bapeti na ye, mais heure ya Cindy Le Cœur eza ya Cindy Le Cœur. Cindy Le Cœur azosala mosala na ye na kati ya Quartier Latin. Cindy Le Cœur azolala te, azosala mosala na ye. Tellement ayembaka kitoko, tellement soki akoti na kati kuna, bandi koyemba, babi Koffi Olomide akwei mayanga. Koffi Olomide akwei, aokoka korésister devant Cindy Le Cœur te. Balobi Cindy Le Cœur akangi masolo, Cindy Le Cœur nde base. Si Koffi alobi abimisi ye na poisa, trop c'est trop. Babombi bomwa moke, monde atie kwa boyeba Cindy Le Cœur motema Koffi Olomide ezalai nango na kuku. Mais na minute oyo nde Cuisine Yannick TV azoloba, ekóma na poisa yango. Cuisine Yannick TV amemeli bino analyse ya lelo yango. Cuisine Yannick TV amemi baaudio, baimage nyonso ezali. Bokolanda video ebandeli ti suka, bino moko bocommenter selon ndenge bokoyoka, selon nde bokomona, parce que Cuisine Yannick alobaka bien, bino moko boyebi. Tozosala toujours baanalyse na biso, tofingaka te, tolobaka mabe ya motu te, mais topesaka toujours baconseil. Mama Cindy Le Cœur, tomoni bino na papa Koffi Olomide ezokende bien makasi. En tout cas, biso mpe tosepeli na biso, parce que oza na mwana moke te, oza na mokolo, osali choix na yo, bachoix na yo, bagoût na yo, yo moko oyebi. Soki omoni ke bokende na bino bien, bavanda kaka, botala lobi, eza nango mabe te. Biso topesi na biso kaka conseil. Papa Koffi Olomide, tikela mpe, tikela mpe Cindy Le Cœur mo espace moke, même na bafans na ye, asolola mpe na bafans na ye. Bafans ne mpe mo bazala na mposa mpe baapproche, mais moya opusana ezala te. Talaka vedi mopao aza wana, mais kosala mpe bien soki otikeli mpe Cindy Le Cœur mo espace na aire mo boye, ekesala vraiment bien makasi, parce que babi toute chose a son temps. Tikela mpe mwa temps, espace ya moke, ekosala biso bien makasi koleka. Koffi Olomide, musique oyo egangisa monde atie, musique oyo egangaka na bafête, musique ya Koffi Olomide, soki na fête eza te, veut fête eza isolé quoi. Mais soki bakotisi kaka Koffi Olomide, ah, bato batelemi, barumba wana eza kaka na Quartier Latin nde makambo. Cuisine Yannick TV azosala toujours mosala na ye. Nalela bino ya trop, ya trop. Analyse namemelaki bino uniquement eza kaka papa na biso Koffi na Cindy Le Cœur. Eza na mosusu ya kobomba te. Mama ali esika aza, nayebi ke mbanda na eza Cindy Le Cœur. Cindy Le Cœur, motema ya Koffi Olomide. Esika motema Koffi Olomide elalaka na Kini, balobi eza pa Cindy Le Cœur nde makambo. Cindy Le Cœur azolelisa mokolo mo boye, Cindy Le Cœur azolelisa bato, mais Cindy Le Cœur abi akorépondre te. Cindy Le Cœur abi bokomona ye te na baémission, ye aza na ye kaka na ndako ya Koffi Olomide pendant 16 ans wana, aliaka kaka biloko moko, avanda na ye kimia. Baboni na nga, nalela bino. Analyse namemela bino na mokolo ya lelo yango oyo. En tout cas bozala toujours branche nde na mesana koloba. Nalela bino à trop. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine. Bye. Nde bokomaka na ba commentaire wana, mais avandisi quand même Koffi Olomide, respect na Cindy Le Cœur. Eh, so mpe mama Alia bazongani na Cindy Le Cœur, tokoloba mpe respect na mama Alia. Na minute oyo eza nde Cindy Le Cœur azobima na Koffi, confirme eloko ya kobomba eza te. Baimage oyo mpenza, ata bino moko botia susu tembe. Ntango natielaka bino batitre na Les News de Star, ntango natielaka bino batitre na Les News de Star, Koffi Olomide bamwasi na ye Cindy, botiaka doute: "Oh non, aza kaka chante, simple chanteuse." Non, aza simple chanteuse te. Bongo Koffi, ndenge aza boye, telefone ya simple chanteuse etaleli wana, ndenge atali Cindy bazosolola, azwi telefone oyo, telefone ya Cindy oyo Koffi azomanye wana, eza telefone ya Cindy. Koffi asali zuwa mpo Cindy andosolola na mobali mosusu. Bomoni, Koffi alingaka na ye te makambo oyo, alingaka ne te yango, alingaka ne te mwasi naleka na bainterview, mwasi ne azala na bacompte ebele ebele. Aza kaka na Facebook na TikTok, esili. Alingaka na ye te kosimba eloko mosusu, me kosimba na eloko na ye te. Cindy Le Cœur, 16 ans, abimaka na mobali mosusu te à part mobali oyo adévierger. Cindy Le Cœur ayebi kaka mobali mibale na vie na ye: mobali na liboso ya vie na Koffi Olomide, esili. Banda Cindy Le Cœur akota na Quartier Latin, ayebi mobali mosusu te. Donc fidélité à 100. Yango moni akangi Koffi Olomide, Koffi Olomide akangi Cindy Le Cœur, baumeli bolingo. Oh, eza nango eloko mosusu te. Bokanisa te ke Koffi akende kobeta Cindy. Non, akobeta na ye te, mpe abetaka mpe ye te. Koffi Olomide arespectaka Cindy Le Cœur. Yango omoni Cindy asali 16 ans, eloko moko te. Eza nde zuwa, eza nango normal, eza zuwa. Bapapa boza na bandako, bamama boza na bandako, boloba na nga te bolingaka boye te. Mwasi na nga alingaka te mobali nasalele zuwa. Nga namoni eloko ya grave eza wa te. Misu na bacommentaire bazokoma o akokende kobeta ye après scène, après scène. Nandimi na nga te Koffi akende kobeta te. Eza bolingo na bango kitoko. Cindy alingaka boye, Cindy kosala ye bien nde Koffi Olomide akomi kolakisa ye na public. Cindy asepeli ndenge scène oyo esalami, mpo ayebi ke bacaméra eza wana, bato bazwi baimage. Asali yango na nkoti, aosenga telefone na makasi mpo bato bazofilme. Alingaki mpe atika na ye Koffi, mpo ayebi na ye Koffi asimbaka déjà telefone na ye. Alingaki mpe atika ne, me asali bongo mpo baimage etambola. Osingi mpe aza na mposa se positionne ti bato na motu bayebi kaka ke mama Alia aza nde kolo place. Mais na mama Alia na Koffi bazalaka su te. So mpe papier divorce ebimi, na kopostele bino na News Star. Toza contre pa mama Alia te, mais na minute oyo bazalaka su te na Koffi Olomide. Faut koloba, Koffi Olomide aza star monene, akomisa mpe Cindy star monene. Lelo tokoma kolobela, est-ce nakosi? Botala nde Koffi azofilme Cindy. Na kala Koffi azalaka boye? Botala, Koffi akomi koposte Cindy na page Facebook na ye. Baimage oyo eza na page Facebook ya Koffi, s'il vous plaît. Na kala, Koffi ya kala, Koffi ya kala, ndenge abangaka Lia aposte baimage oyo, en plus ye moko azofilme Cindy. Eza Cindy te moto atindi Koffi afilme, mais ye moko Koffi azofilme, aposte yango. Apres bolobaki bolingo eza kaka ye na mama Alia. Non, Cindy déjà azwi place, esalaki elenge. Artiste monene lokola Koffi Olomide, star légende, akende ofilme, afilme yo mpe soki bongo te, aposte na Facebook. Cindy Le Cœur mikolo azorespire kitoko, tanda akomi so kitoko makasi. Tala ndenge akomi sembesembe, akomi ngebungebu. Encore Koffi Olomide asalaka mwasi amour avec appétit ya ye moko, azolia ye esaleli ya amour ya Koffi Olomide. Cindy Le Cœur akoma kitoko te. Botala ebela banzembo ya kitoko na bolingo Koffi ayembelaka biso. Sikoyo epai ya mwasi na mbeto. Bon, tosukela bocomprendre sikoyo ebandela video wana ndenge ezalaki, parce que video wana tomoni kaka mwa partie, po ntango bakontinuaki na chambre.